Maman présidente militante pour les droits des femmes. Mobundi la maman. À la carte mon suisse wa. N'Europe. Babi bing mito s'abonner. Na chaîne abisso. Basia Congo News. Yango wana mito s'abonner. Po maman militante. Betty Mirka. Oumila maman. Tolega. Kili mobim mato se pera po na ba mama. Longue mobim mato se pera. Mama présidente Betty Mikae, yende mokonza ba mama. Yende mokonza ba mama militante pour les droits des femmes. Mobunye la ba mama la ramoko. Si si. Ah, to sabone. To sabone na basi ya Congo News. Enamo. Mama présidente Betty Mikae, yende mokonza ba mama. Kina kanisi mama, basi mona kina mbeto lopitalo. Tango munganga zala kuluba, mama puse kaka ponga na bima. Yango na mbi respect na ba mama, no ala violence fait à la femme. Tope salo kumuna mama, personne ne paye na bango. Mama beti milkaye, mama beti milkaye, mama beti milkaye. Tosabone na basi ya Congo News. Enamo, mama présidente Betty Mikae, yende mokonza ba mama. Yende mokonza ba mama. Alaka moko. Wa bunde la kabiso basi la ga ye. Alaka moko. Balami balete. Tosabone to bega. Ah, tosabone. Tosabone na basi ya Congo News. Enamo. Mama présidente Betty Mikae, yende mokonza ba mama. Mama motenga Betty Mikae, mama. Mama motenga Betty Mikae. Mama sokola na basi mama. Sokola na basi mama. Mama motenga na bela yema. Alaki seven zero ya classi. Ame makinga na mukumbule mama. Alinga kina la zolati. Mama linga kina bela nambati. Hey mama Betty Mikae mama, hey mama Betty Mikae my mama, yende mokonza ba mama. Dosabone na basi ya Congo News. Enamo, mama présidente Betty Mikae, yende mokonza ba mama. Mama Betty Mikae, la présidente militante pour les droit des femmes. Yene mokonji ya ba mama. Mingi to s'abonner quoi. To s'abonner, to koto. Biso to suite to koti quoi. Bravo maman. Le président.
pour aller.